kiadi na kiadi mingi ya koloba ezali te boyoka ndenge bango moko bapeseli na micro ya SMS bébé. Banda kwa ndenge ki mbula ka koto yo kanalisation mai ezalaka te tozala na baterasi te kanalisation mai ezalaka te mai nyonso bandako oyo ipeni nyonso wana telema terasi eza te yakaka ekitelaka boye deja batu baya bafilma po ete bakonzi ya mboka bamona baya na episke kotiela biso terasi baimage elekaka réaction moko oyo tomonaka awa eza te tala bandako deja papa sa akoli azwa mwa esika na ye avandi ya bambula sikoyo na moma nde ebukani boye bato baza deja baperde mapango bakokende wapi tozosenga na bakonzi ya mboka nzambe asimba mitema na bango po ete nzambe wana atia bango na bokonzi asimba mitema na bango apesa bango bolingo baya na efiske batiela biso efiske terase so batie terase mai bandoleka na terase bandobuka te donc toza na besoin ya canalisation ya mai koto nde canalisation ya mai eza te biso na SMS bébé tokosenga kaka na bakonzi ya mboka bokota likambo ya bana quartier Bumba po soki bokoti yango te pasi na pasi dossier oyo eza vraiment à suivre. Lotiliki ezalaka na litomba monene awa na sena moi tambola na Kinshasa omona makambo bisika oyo bozali komona ezali na mboka te kasi na kati ya capitale na ngumba ya Kinshasa na commune ya Ngalema quartier Ipene pe Bumba ya kokamwa ezali ete baye bavandi bisika biye bazalaka na bango na lotiliki soko mokete pointe SNEL abosana bango solo mpenza kolandisama na mituna ya biso totunaki balobaki ete SNEL alongola bakable nyonso pe apesa bango mbano to mokano yambo ete lotiliki ebana kozonga esengeli moto na moto asomba poto pe basinga kolandisama na misolo na motuya ya $100 na mikro ya SMS bébé moko ya quartier Bumba alobaki boye litango balongolio to mataka kuna na SNEL to kinda ko s'abonner pour to tia ba poto batu ba côté ba mbongo même mbongo zo kokate comme ko senga chacun plus ou moins ta ba $100 pourvu que courant ekota mais biso mo toza incapable depuis bongo courant na quartier ne kotité est-ce que son ba poto to so ba singa na biso moko lisusu ba mateli biso courant likolo pe to ke ko s'abonner ceux qui plus de 80,000 ou plus ou moins $100 kutu ba to senga biso to zo kokate yango na quartier zaka molili botola la ka molili mais toza na kati ya Ipene ngaba na pesi bango ke l'état za la motema moko boboto lokola sala ba quartier mususu ke ye moko SNEL akoti courant après bato badi ko futa ye asala pe biso bongo po biso tozo kokate mbonge leke belé to côté ba mbonge belé mais ezo kokaka te ba 80,000 wana to somba poto to somba singa wana ba tie likolo tozo kokate bakambi ya SNEL solo penza bobwaka na ino miso mabino bisika biye pamba te Ngaliema ezali commune ya munene ekenda sango makasi bobongisa lotiliki bisika biye ekozala malamu po mosala eza mabe makasi. Magazine proche ya population SMS bébé toujours na souci na ye ya informer ekita kibongo na grand marché donc zando ya monene pour na kosa la différence entre mbisi ya mai disons poisson frais na mpiodi oyo tomesana kobenga mbolongo na yango boyeba ke mbisi ya mai ezali parmi ba richesse ya mboka Congo mais etekamaka très cher par rapport ya mpiodi mbolongo eutaka nde epai ya bapaya mais etekamaka moins cher toyebi te soki ezalaka nini na yango boyoka ndenge ba mama ya grand marché bapesi différence ezali mbisi ya eza fraîche et en plus euta en Équateur yaka na avion tout d'abord tofuta price nango na to ya lelo dollar baobeta na 130 na $1 130 bon loko yaka na avion tofuta cher esombami kuna ekalcule capital prix d'achat ozwi suki dépense oyo oluka bénéfice mpe ezaka cher mpo eza mbisi ya kitoko tandis que Thomson eya mbisi oyo eza importe ate eza moins cher mais eza na baformole eza na vitamine ata moko te na kati oyo ya biso eza na bavitamine mais Thomson soko olie Thomson na basoso oyo batya baproduit chimique wana na kati ekokani ata moke te
c'est pour cela mon ambis na biso eza kitoko ekopesa santé kitoko soni eutaka na mai malgré Thomson eutaka na mai mais eutaka epai na biso awa te eutaka soki na océan sikoyo Thomson batia yango formone oyo eza biloko ya fraîche eyembala moko babombi lelo tolati kaka lelo tolie lelo mais Thomson aveya ekoma awa batie no na frigo batie formone apres ekoya a yango omonaka oyo eza biloko ya fraîche formone batia yango nini Thomson batia yango formone yango omonaka oyo elekaka cher par rapport na Thomson ozala 500 mais mbisi neti ya monene oyo jamai okozwa yango 500 biso tokosenga kaka na bana mboka consomo congolais toliaka mingi biloko ya mboka to pe ba aliment frère mpo na bokongono bwa nzoto liteya bozwa liteya. Léopard ya RDC bandongwanaki mokolo alobi loleki na mboka Maroc elongo na bazebwe ya Botswana pe ba Léopard bayaki kolonga na mingete mibale pe libungu tulu na ngambo ya Botswana. Nyonso wana ezali kaka na tina ya bobongisi bokutani na ba Diable Rouge ya mboka Congo Brazzaville mokolo ya zomi na sanza ya motoba otozali na stade Martyr ya Pentecôte pona CAN Cameroun 2019. Mokambi ya ba Léopard Coach Benge akomaki lobi na pokwa pe asepelaki lolenge bana baye bandongwanaki pe babetaki ndembo malamu. Bosimba ete babeti ndembo mosusu bakolanda baninga na bango mokolo ya mosala mine na mboka Maroc lokola Chancel Mbemba, Fabrice Ntsakala, Riki Tulengi, Firmin Mombele. Bokende liboso ba Léopard. Bakata karibala to baboma karibala. Waje mobi hayebi atametiete. Ede kwa yebi kaka. Mama, soki mobali aza kosala yo boye, po yo moko omisali tina te na société. Lelo, mwasi ya tina te na société, aza lisusu te grâce ya MS. MS ezali esika oyo, bazali ko former mwasi, azala mwasi ya tina na kati ya société. Voulez-vous devenir utile à la société? L'EMEST met à votre disposition des options ci-après. Esthétique et coiffure, coupe et couture, hôtellerie, secrétariat, décoration. Voici nos adresses. Première rue Lumété Saint-Raphaël. Cité verte Triangle Diomi. EMEST de la Quétule sur l'avenue Enseignement Kassavou. Amatadi sur la route Maréchal à côté de l'hôpital La Colombe. Sanga patient, obenga no lokwa mutu te ambo. Yo, onya una mama tokeo zonga mutu. Ajonga na, bebe chakika. Oh bebe. Kidi mambu masobele. Papa, likambu nyango lisusu bino bozanga kamaka te. Mama oyebi te ke Docteur Kabe Kabengele na centre médical œuvre temple du roi Salomo baye. Docteur Kabe Kabengele wapi kaka oto yebaka. Bazongi na force na ndenge ya kosakana te pona kobikisa ba maladie ebele. Azali kobikisa ba maladie nini? AVC, prostate, diabète, rein, kyste, myome, crise cardiaque, cirrhose de foie, goitre, infection, hémorroïdes, épilepsie, pétension. Makanisi esili. Papa, olingo bakisa lisusu nini? Rhumatisme, appendicite, mwanza pe tuberculose. Kasi papa tokozo Docteur Kabe Kabengele wapi? Bazali na bango esika ya kobunga te na commune ya Kinshasa, avenue Kabamba, croisement Bokassa numéro 59, en face ya station Total, pe na Brazzaville, bazali kuna. Yango
Yakabe Panza Sango. Mais médecine naturelle, médecine à l'Okonabino, vraiment au bandasou, les akakisou. Message, Oyo, Eza, vraiment, l'avantage, les intérêts, ma casse pour la Nazali pour la maladie incurable. Autant pour la nabino bande, autant pour la nabino, ceux qui ont moni au souki, ou les souki sakai. Maladie incurable. Et ça Bosouki sakai. Hémorroïde, hémorroïde et ça maille. Problème sexuel, mais n'a pas maladie incurable. Mukongo nangai, tu connais traduisé même jour. Toza na commune à Kinshasa, na Kabamba, numéro 59, croisement Bokassa, en face de la station Total, pour bailler sur place. Brazzaville, Toza na rue dispensaire, numéro 92, Poto, référence front hollandaise entre Avenue de France. Koko ya maladie nyonso incurable awa na République démocratique du Congo pe na ville province ya Kinshasa pe na Brazzaville esi yebana ezalaka nde na centre médical F top du roi Salomon tobiki mobimba nabika te po anini nabiki mpenza ni udintamba baluma yesu dinanga je bamwabila inditamba jabaka mobimba esi eningani mpo eloko oyo bino nyonso bobandaki kozela yango oyo kabine exosia mpona kobikisa bokono ya anemi SSPAS na moto oyo nzambe arevela mpe aloba na ye kamatakisi oyo mpona kobikisa bana SS mama Sandra Ilunga mama mobiki Mama Sandra Ilunga oyo wapi? Oyo toyebaka kala na yolo. Ye wana Mama Sandra Ilunga oyo boyebaka na kimwenza. Lelo oyo bokoki kozwa ye na kabine exosia mpona kozwa solution ya bana bino. Toza na kabine exosia epai ya Mama Sandra Ilunga bano baza na baproblème ya badouleur ya mikuwa kosila makila, ba déformation ya libumu, ba déformation ya baminu, ba déformation ya mikuwa. Mama Sandra ezanga moko naza wana pona bango traitement na biso eza traitement très efficace pour les soigner, les guérir l'anémie SS. Donc inutile ya ko douter. Toza wana pona bino kisi na biso eza kisi moko révélé divinement. Toza ba tradité wana lo na lina préciser premièrement toza wana kapona kopesa kisi pona anémie SS. Maman, papa, ozana mwana kotia temete kotia doute te yaka na cabinet exosia epa ya Mama Sandra Ilunga traitement ezali ezobikisa ba témoignage eza ebele nzambe aza wana mpona kobikisa mwana na yo osolembi odepense bambongo ebele yaka na ye nanu cette fois-ci na cabinet exosia traitement eza très sûr po mwana na yo akokoma bien ata mwana aza na malformation ya ndenge nini boya na cabinet exosia traitement eza assuré. Papa mama na bandi boyoki motika komelisa bana bino melamela kosengela bango liwa tangu kweni mokima mbangu na cabinet exosia mpona mobiko bana bino. Mama ebongo cabinet yango ezwami wapi o? Ezali esika ya kobunga te. Cabinet ezwami na commune ya Kinshasa avenue Malukula numéro 111 référence Prince Kasavubu Tobo Bengi na banimero oyo chez Mama Sandra Ilunga maladi ya SS Sukao. Olingo koma lokola bango ya
kepa na biso Maison Kumbu Ntsumbu Jano Meuble po salon ngenga tala modèle ya bakiti oyo esengeli na yo papa to mama po na ndako na yo tozali na modèle Boudin GLK pe misusu ufu ya modèle oyo zala na yango libaya ezozwa forme nyonso oyo yo lingi okanisi po na chambre na yo mbeto ya solo po na pongi yango yo tala yango mafuta mama ekokani na ya bango te tozali capable ya kodekore kobanda na mir tokititi na se olingi television plasma ya solo ya pe misusu ezali ebele oza na posa nini ekoma na transport eza assuré olingi okota contact na maison Kumbu Ntsumbu Jano ezali bongo na numero oyo 089 94 63 432 Mususu 09 99 90 35 43 Ezomi na avenue Makanda Kabobi numéro 6 arrêt Baumbu kuna na Binza Delvo moninga yaka otala la qualité dans l'excellence fierté ya ville ya Kinshasa made in Congo Maison Kumbu Ntsumbu Jano kolia na yo na kiti ya malonga kolala na mbeto ya malonga ngaye oya yo flat lolenge nini yoka mwana mama pusa na pembeni o découvrir biloko ya solo oyo yo za nango posa Ntsumbugu Ntsumbu elengi Ntsumbu oyo bino bato bolinko ekola kokumba mutuka ba cadre ba entreprise songolo pakala pe moto nyonso o alinko ekola kokumba mutuka na condition ya bien na ki professionnalisme nyonso pe na bangonga ya mukie pe yo moto linko eba code de la route ki toko koleka na ba normes internationaux adresse ezalisi moko na Esmicom auto école awa na Esmicom pardon biso na bango différence ezaka ke awa na 2 semaines ya pamba o rouler na yo na boulevard ki toko à partir ya machine o babengi simulateur ou ko permettre yo déjà au rouler déjà na mutuka avant même que okota na boulevard ya boye na Congo pardon ezalate biso awa na bango eloko zo sa différence biso toza wolo bango baza manzanza Esmicom numéro 1 au Congo kobunga rumba te Monsieur Jabé Dilumengene, coordonnateur ya Games P, Monsieur Dien Kembo, caméraman ya magazine SMS Bébé, bazali na mawa ya koyebisa bandeko baninga pe bayebani liwa ya mama na bango Emily Kinkela oyo akufaki mokolo ya mitano ya mosala moko na sanza ya motoba na mobu koto mibale na zomi na sambo na sima ya maladi molai. Matanga ezali bongo kosalama na balabala Lungweni direction Biomani pe asosa na commune ya Bumbu pe manaka ya bobimisi nzoto ekopesama na mikolo mizali koya. Tika sango oyo ekomela baebanso bayebaki mama mapasa Emily Kinkela biso na SMS bebe topesi ba condoléances na biso na libota mobimba nasaleli yo pesinga ta meresite na maso nasaleli yo anga nzoto nanga sala na berso ya mama elekelengi koleka bapeta nyonso nga nalala mama soki ozalaki kaka na bomoi mbele na sengi ozangisanga susu wana jamolinga njenga na lela yo seka jamolinga Congo Web. Bako
mokalelo yango esi ebandinga la diva ya basango nakana sayo motema ntango nayebaka ke bozalaka bayike liboso ya betando eke na bino mpona kolanda biso natombeli bino kaka boyei bolamu oyo basango ya biso tofungola basango ya biso mokolelo nakoyebisaka bino clôture ya sensibilisation ya enrôlement elekaki ndenge nini nakomi na masine na marché de la liberté Jean Mofuta Kongolo azalaki ezalaki putulu emata makala matikala awa na commune ya Masina précisément na marché de la liberté epai wapi bilenge ya espace inter plateforme de jeunes ya société civile balengelaki clôture ya sensibilisation pour na makambo etali enrôlement awa na commune ya Masina elekanaki vraiment kitoko makasi koleka babandaki bongo na kati ya marché ya liberté pour na sensibilisation de jeunes pe ya bandeko mosusu pour na makambo etali ya enrôlement bongo ndeko Lumumba apesaki ndimbola to pe explication claire pour na makambo etali enrôlement atunaki mwa mituna mpona koyeba mai oyo alobi ekotaki epa batoto ekotaki te bandeko barepondaki vraiment kitoko pe koleka bapesaki bongo bakado ya bapolo maputa pe biloko mosusu mpona koencourage bandeko oyo balongaki na mituna wana bongo batambolaki na kati ya marché ya liberté mpona kosensibilize bandeko nyonso boyoka ndenge bamolobelaki tosepeli mingi ndeko journaliste na mutuna na bino awa tozali na marché ya liberté côté oyo touti kolanse kosukisa sensibilisation na biso ya première phase na commune ya Masina e ndenge bouti kolanda toyaki mpona koexplike bandeko na biso ya Masina ke enrôlement esi ebandaki awa na Kinshasa eke kala mingi te awa na Masina ekoyeba kosalema donc semaine prochaine ekokoma na Masina awa e tomekaki kolakisa bango mituna nini bango il faut bamilengela pour que là bakokende na bureau na centre d'inscription ou na bureau d'inscription bazala na baproblème mingi te toyebisi bango par exemple bamituna bayeba bavillage na bango d'origine basecteur d'origine bayeba baprovince d'origine bayeba kombo ya tata kombo ya mama mpe toyebisi bango mpe dokima nini esengeli bango bayeba kolakisa na centre ou na bureau d'inscription pour que bayeba kozwa carte ya sika e wana toyebisi bango mpe nini esengeli soit kozala na carte na yo ya 2010-2011 soki ezali te oza na attestation de naissance na yo mpona bachauffeur bao bazala bapermis de conduire bapasseport bacarte d'élève carte d'étudiant e soki nyonso tu wana ezali te baluka kaka bato misato oyo basanrole deja na centre wana bakende kozala kwa batémoin oyo bayebi bango. Merci mpe longonya mingi na bilenge ya boye oyo bali kosala mosala kitoko ezali komonana bato oyo sene esengeli apesa confiance eza nde bato oyo oyo tolobaki te tokoloba association ya baécole privée agréée elengelaki mobange na marche de santé na cadre toujours ya journée internationale tomolani Association nationale des écoles privées agréées à Sonepa na Mokuse balengela kibongo mobange na marche de santé na cadre toujours ya journée nationale ya ba école privée agréée à na ville province à Kinshasa ezalaki nde somo po point de départ na bango ezalaki bongo na commune ya Bumbu batambolaki ngiringiri Kasavubu ezalaki somo boyoka ndenge bamolobeli. Bon, biso tozali association nationale ya école privée agréée. Mokolo ya le 31 mai ezalaka journée na biso nationale ya école privée. Oyo ezali boye lokola 13e journée nationale ya école privée. Pona yango basalaki décentralisation biso na kati ya commune na biso ya Bumbu tomonaki ete tokorganize marche de santé à l'occasion ya commémoration ya journée wana yango wana omoni tutamboli na kati ya commune na biso tosali tournée ya commune na biso nde toyawa na école Kotima tozwa mwa lipa na nsima tokende kosala réception na biso na complexe scolaire Terrain. Oyende ezalaka Asonepa elongo na président nango Bargo Jacques Boyende ebongi esalemaka chaque le 31 nyonso po ba initiative ya boye eza kitoko makasi po ba école privée
agréé et se retrouver pe bana bako ba toujours kotanga na kimia pe na bwanya nyoso widie. Comme vous savez, Église universelle du Royaume de Dieu. Nous sommes situés à la Winerie qui commence 163. Aujourd'hui, je vais vous parler de la vie d'un homme qu'il a traversé le moment difficile. Ces trois personnalités, Shadrach, Meshach et Abednego, les degrés que l'ennemi avait déjà donné, c'était les degrés de mort. Peut-être tu es assis, le diable a déjà fait un décret dans ta vie financière, dans ta vie économique, dans ta vie familiale, dans ta vie amoureuse. Et aujourd'hui, tu es malade. Pourquoi? Ça, c'est les décrets de Satan. Que tu vas vivre toujours malade. Où tu travailles, mais l'argent vient. Tu ne fais rien avec ça. Je veux vous dire, à l'église, vendredi, j'ai dit bien vendredi, nous allons réaliser une prière forte qui commencera à 18h jusqu'à 20h. Prière pour détruire tous les degrés de Satan dans la médecine de notre Shadrach, Meshach et Abednego. Lorsqu'ils ont dit, même si Dieu ne nous délivre pas, nous ne pouvons pas fléchir les genoux sur les statues. Les bien-aimés, papa, maman, si vous croyez, vous venez à la prière le vendredi et le dimanche à 9h. Je vous invite, vous verrez ce que Dieu fera dans votre vie. De la même manière qui a délivré Shadrach, Meshach, il va vous délivrer de toutes vos souffrances. Essayez. À 9h le matin, et dans toutes les églises universelles, nous serons pour vous montrer la démonstration de notre Dieu. Que Dieu délivre, Dieu guérit, et nous allons détruire. Peut-être c'est dans ta vie financière, peut-être c'est dans ta vie familiale. Quand je parle de la vie familiale, regarde comment vous vivez. Le décret de Satan, tu ne peux pas se marier. Que même si tu es marié, tu vas séparer. Même si tu es marié, tu n'as pas la paix du cœur, tu n'as pas la joie. Donc, chers amis, c'est ce que je vous dis. Il ne faut pas manquer. Notre première adresse, c'est Winerie Kigoma 163. Deuxième adresse, et la presse Kassabou numéro 4, référence à Reforce. C'est adresse de ça toujours mis la bandale pour là, aussi Katena Refoul, avenue Manzao numéro 1. Et Katiena, le 4 toujours mis la Ndalema, avenue Kassabou numéro 17. Non, le terrain à défaut. C'est qui m'a fait toujours mis la Wendiangam, avenue Bakou numéro 80. Informatique à la ville province à Kinshasa ndeko mobali ndeko mwasi adresse etikala kaka se moko 50 na 500 francs ya pamba potomba. Kisasa bisengo olingi oyekola informatique na prix moke pe oyekola anglais monoko ya oncle Sam Kitoko. Centre de formation ezwami kaka moko Secontec, centre de spécialisation en communication et nouvelles technologies au Congo. Bazali kopesa ba formation moko ya kitoko awa na kati ya mboka. Ndeko mobali ndeko mwasi olingi mwana na yo ayeba informatique dès le bas âge, kotisa na kati ya centre Secontec okopesa ngai raison. Okotuna ngai Secontec ezwami wapi? Ezwami na bâtiment SIDEP numéro 283 na croisement des avenues Mandarinier PX 24 novembre. Référence
commissariat provincial okozwango lisusu na victoire numéro 23 bis croisement des avenues Bonga pe du stade na quartier Matonge na commune ya Kalamu. Bino bana changu boyebaka ke Secontec abosani bino soko mokete kota awa na croisement des avenues boulevard Lumumba Mokali na quartier de na commune ya Masina. Okozwa formation kitoko oyekoli informatique oyebi anglais kitoko tango ko voyager na mboka bapaya oyo kasoni te. Secontec abomi prix oyebi que na 500 francs ya pamba oyekoli informatique pe oyebi anglais makasi. Na côté ya formation bazali na ba professeur qualifié botala lolenge kani mama papa pe bilenge bazali ko sakana na machine bazali ko beta yango tata ndeko mobali poto mangu na centre Secontec okozwa formation kitoko pe okomi utile na kati ya société. Ba numéro ya contact 082 21 89 566 099 78 84 706 089 89 72 017. Bobenga na numéro oyo bokozala jamais déçu. Secontec kazali kokoba toujours ko beta ba centre de formation fimbo se ko beta pe bazali kolela obe mama na kufi. To changer adresse tozali koyebisa na bana na biso nyonso ya Secontec awa na Ipeni ba pirate baza ebele. Mais adresse ya sika ya Secontec ya solo ya original eza awa na route Matadi numéro 266. Nde ozomona awa na route Matadi 266. Nouvelle adresse na biso ya ngwana. Référence eza juste école EDAP. So comme na école EDAP boîte misu omona Secontec ya munene eza wana na mur ainsi que na porte na biso ya entrée. Zambe ya babokono oyo etungisaka bino ndeko mobali ndeko mwasi yo oyo umela na maladi tango molai babengana na bopito Dr Kabe Moïse oyo aza kokatisa biso na guérison potomba. Centre médical œuvre Temple du Salomon chez Dr Kabe atali kotraite ba maladie incurable nyonso oyo ba hôpitaux ya Congo démocratique to pe mikili ya poto elemba. Awa chez Dr Kabe azali kotraite paralysie, gros cœur, cirrhose de foie, épilepsie, tout type du cancer, les infections chroniques, drépanocytose, insuffisance rénale, tout type de tumeur, épilepsie, hépatite BC, insuffisance cardiaque, maladie chronique nyonso ndeko mobali ndeko mwasi oyo yo oyebi lokola rat masu epai ya Dr Kabe ezali lokola moto azali kolia mikate ozali na problème ya prostate epai ya Dr Kabe oyele lolobi ozongi mobimba ndeko mobali ndeko mwasi yo oyo onyokoma meka Dr Kabe yende azali kosukisa tala lokola ndeko mwasi oyo ayaki mokolo ya lobi paralysé lelo atamboli ebongo Dr Kabe ye moko aloba te tomoyoka ngai naza mpona maladie incurable mokongo na ngai mai faiblesse sexuelle mai nalobi maladie incurable otambola na yo omoni eloko te nazopesa message wana bandeko mpona sensibilisation mpona médecine traditionnelle bandeko bayebaki maladie incurable oyo esilaka te et vraiment la traditionnelle solution ezali tobana na temple du roi Salomon makambo etali ya paralysie bayebake eloko eza te bouti komona ndeko oyo eza ye moko te naza na mposana même millions de congolais oyo baza paralysé solution eza deja botambola na bino soki osuki ya kosukisa ngai makambo oyo ezali awawa na souffrir na lokolo ya droite ya gauche vraiment pendant 2 mois vraiment kotambola na ngai ezalaki ya tengu vraiment na ndenge ya pasi bon nayi kozala décision ndenge natalaka chaque fois vraiment Dr Kabe na télévision nde moninga force ngalobi koma nano kuna koma kuna okende nano okutana kuna obanga na kusika tende na yaki na ye tokutana na Dr Kabe vraiment donc kama singai na sali pas même 20 minutes ntango asali makambo na ye nde na bandi kotambola tembo tena suivi na bandi kotambola normal
de visage bamitel oyo bozali komona oyo babetaka ngo tata kuna na centre de formation selam. Na selam toza formation ya qualité toza na badame mo baza qualifié nazobenga bino nyonso na balicencie na bagradue omoni toza eloko kosala tobana na ndako tosanga te yaka na selam okozala mutu monene na société okotunanga okozwa selam wapi so adresse oyo aveni kimayala numéro 184 na commune ya Mbour référence arrêt bongo secret ebongo bino bana ya kalamu kasavubu matonge barumumbo marché commune ya Kinshasa lingwala selam abosani bino soko mokete poto mbangu na vika bambare numéro 161 na commune ya Kinkosa mobiba bosika te na roko wileri référence arrêt ya bis esika bazwaka batransport ya po marché selam olingi yo bongisa ndako na yo na biloko ya kitoko na baquarium ya bien oyo bambisi bazali kotambola lokola na fleuve poto mbangu na akwanzeni oyo eza mobi papa mama olingi olongola mwana na yo complexe ya kotala aquarium kaka na television amona bambisi na kati ya mai na kati ya ndako yaka kosomba aqua epai ya akwanzei. Papa mama tala ndako na yo olingi ebonga yaka kosomba meuble aqua table aqua pe biloko lolenge na lolenge. Olingi ozwa moto ya aquarium yaka awa na kati ya maison akwanzei. Okotuna ngai maison akwanzei ezwami wapi? Ezwami na croisement des avenues Wileri Pengungu numéro 171 na commune ya Kinshasa en face ya Pont Victoire à 30 mètres la stade des martyrs. Yaka ozwa biloko ya qualité. Toza na maison akwanzei nazobenga bino boye ebele mpona badekor andako na bino mpona kolongola bana bacomplexe ya kotalaka bamonaka bambisi na batv so na barivière bokiko mpenza mbisi na bandako na bino boye ebele. Avec akwanzei ndako na biso ebongi o. tokosukisa magazine na biso moko lelo na communiqué nécrologique oyo Bota Ramazani pe ndeko Fabrice Lokoti moko basali ya magazine wa basango bazali na makoyebisa baninga pe bayebani na bango ete liwa ya ndeko Tantine Ramazani oyo azongisaki molimo moye pa ya nkolo nzambe uto mokolo ya vendredi le 2 juin 2017 na ngonga ya 19h akufaki bongo na maladi ya mokuse bongo nzoto ya mowei bongo nzoto ya nkondo ebombami bongo na ndako ya malili ya hôpital clinique Ngalema. Programme ya obseko okoyeba yango mikolo mizali koya biso magazine wa basango elongola coordonnateur Fabrice Yembo to souhaiter ba condoléances na famille Ramazani Mobimba mpe na ndeko Fabrice Lokoti ya solo tikete molimo ya ndeko mwasi epema na kimia biso magazine d'actualité ya basango totombeli kaka ba condoléances na famille Mobimba. Soki bosepelaki na édition moko lelo ya solo ekomi nango na suka maloba nyonso yaki na monoko na nga yango oyo nasopeli bino kata édition yaki ya Jennifer Molima la sage na nsima ya kamera ezalaki nde 24 commune rigen toyo bolimer esimamaki na ye moko nzambe ale ikoli mpe réalisation ezalaki ya ye moko sa defi pro nzambe réal botika malamu omapota betuku Kinshasa bapangi wa basango kaka oko diseme bakoyoka sango bakoyoka lokito mobola komi moswi
2017. L'annonce a immédiatement fait chuter le rand d'1,5 point face au dollar. Bien peu de signaux au vert pour l'économie sud-africaine. Le taux de chômage a même atteint le record de 27,7% de la population au début du mois. C'est le plus haut niveau en 13 ans. Et les fermetures d'entreprises se multiplient. Voilà, et puis l'actualité des entreprises en bref et en images là. Avec d'abord cet accord qui est imminent entre le Mexique et les États-Unis pour réduire la proportion de sucre raffiné mexicain exporté vers les États-Unis, 30% contre 53% aujourd'hui. Washington et le Mexique ont mis le sujet sur la table avant la renégociation de l'ALENA. Le Mexique a exporté plus d'1 million de tonnes vers son voisin l'année dernière sans s'acquitter de droits de douane et les industriels américains se plaignaient de ne pas pouvoir rivaliser. Merci beaucoup. C'était donc le journal de l'économie, bien sûr, avec Laure Manin. On vous retrouve plus tard. Laure, on passe au sport à présent. L'actualité du jour avec Benoît Perrochet. Bonjour Benoît. Bonsoir Raphaël, bonsoir Laure. On aurait aimé voir du tennis aujourd'hui. Il a fallu en voir entre les gouttes puisque la journée a été perturbée par la pluie à Roland-Garros. À peine, ouais. Le programme a été totalement chamboulé à la porte